nanga nzamba mawa, kolo nanga nzamba bosantu, kolo nanga nzamba bosembo, kolo nanga nzamba mawa. Kolo nanga nzamba mawa, kolo nanga nzamba bosantu, kolo nanga nzamba bosembo, kolo nanga nzamba mawa. Mokili etelemi pona kolapide ngai, na mabe nasalaki kaka seyo nzamba mawa. Mokili etelemi pona kolapide ngai, na mabe nasalaki kaka seyo nzamba mawa. Sharufa na lalite camarade na ndo mona makanisi leki na oye batiso na sala ni na oyo na vandi na ndako na biso moko lupango papa na nga moko asomba na vandi na mama na nga na baleki na nga me naza lokola mutu moko na vandi pa ba cousin so papa leki so papa kulutu façon oyo mama zo traiter nga na ndako Sharufa za mpaya na nga to yebi na koka lisusu te Sharufa. Oh, mobiba ni lisusu. Est-ce que ya mama eza ya koloba? Bon, ye banda tongo so manquer nga respecter ayoka bien te. Tata so déjà na lali na koti na chambre. Il faut maman luka pe eloko moko ekotisi na kati ya chambre pour manquer nga respect. Merci fa oyebi pe mamati. Sharufa. Maman noninga zalaka. Ba mesana mabete Sharufa. Notala kaka dafina ka sara ba oyo ngai na moneli pasi na sokola bango mama kutu azo tripete na repasser bango bila mana kenda otika bango na classe bana na modèle bango manquer nga respect en plus maman vandi azo kala na misu aza ko encourager bango donc nga lokwa na balité naza en valeur te lokwa na balité naza droit respect ko baleki na mate maman oyo botangisa yete na reconnaître sous maman na ngate non reconnaître-t-il maman pensait faut hollande la ngole susu oyi comment ngai na koko gangela mwana leki na nga moko maman lelo comme vie na ngai comme le concurrence na dinana na belle vie pesa ba leki na nga concurrence ni na sa na bango ndi babala esa fierté na famille na biso non sepela ba leki na nga baza bien ba vandi bien c'est ça. Est-ce que na motema na nga naza motema mabe na baleki na nga lokwa baya mususu ezaka baleki baobala ya komokanga kanda likunya na motema naza likunya te non sepela nzamba pamboli bana mama na nga mais pourquoi mama liko tika nga kimia te c'est pas ndeke komi kotisa ubena besala mabe Sharufa na lali te ndozo mona nga yo ke komi kotisa libala siko na sana ti pona sala mama plaisir dala elo moko to souffrir nango makasi et pas ba parents na biso bazo comprendre te que vie ça la concurrence te tout ko bala pona concurrence te dinana belle vie babali Sarah bali est-ce que yo pe il faut kaka bato combien bazali na mabala bazo souffrir bazo nyokwama baleki na nga moko sipakola na makambo wana te kutu belle fille mutu esala amandam dinana ema kota ni na mbiasa mama azo kota ni na mbiasa mama baso manquer nga ba respect nga dada ni dada ngai lokala ngai fois yaya donc nga mukolo donc bato bazana baleki 7 na sima baoloba nini nga lokwa naza bale 4 babali donc nga naze lokote nazoyeba te nasape nini l'église mpe nakimela kuna baprofesi mpe ya lokuta nazoyeba te so nzambe eloko nini yango alingi na vi nanga professeur lokuta bona benga moni
nayebisi yo naki église paster babenga bien après prière na bureau ne nakanisi soko ozoyebisanga makambo nini alobi nanga nzambe alakisi ye mobali ya vi na nga eza patron nanga sikoyo otala niveau paster na bino yayebi teke patron nanga aza marie patron nanga aza marie aza na foyer na ye bongo donc ye nzambe wana alobi tachafatika na vanda pasteur tala na mais pasteur na bino yayebi teke patron nanga abala makambo ya pasteur ko tosi tolembi makambo bazosala na baeglise lelo ezotisisa bato na mposa kosambela baprofesseur lokuta ndenge wana ezomona na noir sur blanc ke professeur yango te mpo moto ya bato abala sifa tiana se boma moto tosi tocomprendre deja bagere ya bapasteur yo vanda zelaton ya nzambe na modele kaka balingana na mosi na ye marina wana harmonie conjugale wana ereliaka wana oyokisika soni na professeur ndenge wana siko réagise ndeni mama siko nasa ndene alobi na ye moye mpe naloba te ke paster okosi paster boeza te natalika na sa motema ngo mo nayebi vérité ke mobali aza mobali ya bato abala na ye akosinga na profesi nasala nini mwana mama bana okalme libala eyala nakoki mutu soki obali te okomaka lokola boye biso nyonso tofingamaka biso nyonso tofingamaka nafingama na lemba mais nayebi ke un jour soki etangama na yo te na bala na ngai navandi kaka navandi nakanisi makasi lelo pongi ezanga te nalali te awa babetanga sabo kuna paster susu azobinga ezali mama ebi kobangisi nga nga nayebi esi okenda ye mutu oya mobali oyo abalaki biso azalaka mobali oyo abala bino banani biso libota na yo don ndenge oyaki olie soso oletila pia osepela te saka na regrete ntina ane oyo zwangaka mutu ya quartier ngakanisa tokoma libota ngo ya nini siko mobali libala na ngele kaki avant-hier na okena nini na mupepe na okena nzeta kombo mais faut expliquer nga a mutu mo fa landela azwa mbongo ebele te na poto agani ane mingi te faut azwa ta mo 2 3 4 ans po akangisa mbongo mo sa landa na ko est-ce que tali yo ata 10 ans na 20 na Kinshasa yo tokangi nga porte à Kinshasa to yo mto simbi avion SN to osimbi Air France bola nini kisongi abo ngala yako somba credit ngala yako tunso makam na tuni ngala yako tunso makam eza problème ni maima baolo bako umeli na Kisasa ko umela ngona utso bala mkoni le bisi bango kaka la mingi te baolo ba ne fallait kutu to ba représenter na tuni omoninga etalinga te l'essentiel que to bengise bino bata quartier boya na fête nanga to sala mabe yo yakinde po visiter mamnioso kuna oyaki visite oza démon eza problème ni nabi omoni makambo nanga bolapa baya nanga bolapa ndako na biso boka osani voilà des mots contrôle makasi le point na gangeli yo na lapa makambo nanga soki bino bovanda na kabi bolongo la place à dollar bota écrit mo paps bolongo la kuna place euro bosa basongi batu nyonso oyo baza awa na quartier ganga makelele na yo oyoki nini na nini nakopoe mwana te ayo somba crédit na tuni na ndema bete toyokaki te mais tozalaki obali yo lisusu aya nde nani donc bino bovanda na avenue na quartier o bocontrôle mam nanga ata ye te essentiel boyaki olia soso boyaki alia bosana leka boy okendeki ambassade eza nini aya nde nani na yo kisongi bovandaka awe bovanda ekiri mo paps bovandaka bodefaka bilamba bosola masola bato c'est mieux odefaka ezamba bopekisa nakopesele kutu rapport pana vous de même bad mobali abali yo lelo lo ba refoulé eza prière to sala na kombo na Yesu na telemeli maloba na na telemeli ya en tout cas au voyager pena okele tukito bande ki quand oui est-ce que bo famille nanga bosoki sanga motema bwepwani tokoma te boyoki bolapa makambo na biso na bino
quand tu comme yo sobala non tena ozela yo kende pour n'importe quoi moninga na lapi awa pona somba ta crédit bo batsanga musala bozwa no biso na problème kala po ezaka ne loko to kama lo mke okochina okana makasi bepwani soki na kana to kama to koli karcho oh boni kama oh limbisa biso oh edende lino le beneza makambo mibale alors bakuna tekeno na koya ko saba so crédit ate ya moni crédit malongeza ka fona nga ku so 4000 francs sina kabino eza ko contrôler ne contrôler vie et qui mo pape mon pape mon pape alingi ko na ngino le ba vie ya batu na yeba nini zo le kala siko elo esala nga bien ngano ajezano mais meli na musalo non pour la kuta baleli aw yatinga bena mbeto ta ya sutuka na mbeto ya libala na mbana kuna kene kimo natalelaka yo Yesu nayebi okosaka te natalelaka yo Yesu nayebi okosaka te bilaka na yo Yesu ekokisa makayaya bilaka na yo Yesu ekokisa makayaya yaya yaya natalelaka yo Yesu nayebi okosaka te talelaka yo Yesu nayebi okosaka te bilaka na yo Shilo ekokisa makayaya bilaka na yo Yesu ekokisa makayaya yaya yaya isikozwami Emmanuel kolela ezalaka te isikozwami Emmanuel bobola ezalaka te isikozwami Emmanuel échec ezalaka te isikozwami Emmanuel basekakala bakoma mpe koseka yaya oza malamu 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 Yesu oza malamu oza malamu oza malamu. Thank you Jesus. Hallelujah. Nani ya pusana pembeni na yo yo bwakisa ye nani ya yana bozalisa mina yo ye azonga ndenge moko nani yo tambola na ye Jésus ye ayokisa masoni nani ya koloba. S'il y a quelqu'un qui me cherche, j'arrive. Ok, d'accord. Yo bwakisa ye nani ya yana bozalisa mina yo ye azonga ndenge moko nani yo tambola na ye Jésus ye ayokisa masoni bato nyonso yo tambola na bango basukisa bomoi na bango na elonga Yesu biso nyonso totatoli ozali nzambe na biso mpona oyo tozozopanga yo Yesu escalier napesa place ovanda jakofe bandeni oyo ovanda ngazala camarade no pozomata escalier watu pema nasepela ndi obenganga watu jakofe naninga komona mpo eza ya makila komba watu wana obenge esalanga bien mama sifana akomi te okondina finga kokuna aza so na village nini ono comprendre te mama
nde oyaka na linga te sepelaka na yo te boza bambeya bozotelenga na bamusicien bakomi kozwa inspiration koyemba na bavi na likolo ya bavi na bino bozoya minene oyo monene chaque fois mosi kitoko mwindu mpenza ovandisi mwindu mpo lobi ye mais loko pourquoi chance ezangi bino mama bolibala balibala na makasi bazokonsomaka bino mpe bapara bazokonsomaka bino babali kokonsome bino depuis kala ti bozokoma bamama bazokonsome bazokontinue kaka kokonsome ti wapi ozaka lokola oyo aéroport ya njili oyo aéroport ya mayamaya baavion wana eyaka ata moto moko tazwa chance na bavole ata moko mpe akende ekitelaka bino ba avion ye ekiteli oyo avion ye ekiteli oyo finalement nazoseka te foka mawa charufa ifo yoka mawa oza na nzoto baministre balingaka pourquoi ata bahuissier bazomona bino te ata bafoto bobwaka na internet mamona ata bino lelo mpenza osepela te ke tovandi kimia ti nzambe asungi biso un jour peut-être die de côté yo oza moto otanga nzambe nzambe alelo kitoko fo tolobaka nzambe merci nzambe akala ya ancien testament kandi olobela monoko elongwe ewato nazolobela verité chakufa ndenge boza wana bokomi na bino age akobala esi eleka ya kobota eleka ya nyonso eleka nyonso bosiliseli na bandako ya mabala bilengi nyonso bosiliseli na ndako ya mabala pardon na ndako ya baparent nyonso bosiliseli na ndako ya baparent boyebi ate elengi ya ndako ya libala te bozoyeba ata ndenge elengi ezalaka te na mobali na kati ya ndako mais finalement bambeto na bino baidiote boza baidiote bima kende mbala suka omoni moninga na idiote bokutana kuna na nganda bino batata na mikolo bomelaka ba jus de maïs po babi babenga yango liso agene te isoni mabe topesa yango mwa valeur jus de maïs bisika bomelela kuna boza verre moko koko wana ameli atiki oyo ameli atiki atuka bino boza inspiré déconnecté boza déconnecté nazolingo tanga akomba nzambe te tanga akomba nzambe te atuka sharufa utali sharufa mwasi kitoko oye epa ya sifa et puis baconnexion na bango ya bitula ekutana omoni mpe baomarché na bango baza na société ntango bamoni baleki bazobala o libala ezolobela bango absolument rien po baza connecté na même esprit même pensée même sentiment ezotambwisa bango kolo nanga nzamba mawa kolo nanga nzamba bosana comment mabe lia kaka au lieu de combien de tartines au commis commis au pas maman mabe combien fanta na mate résidence Marico Laxenga ça est bien beau ya yo e ba ite biso to travailler en partenariat na résidence Marico yango mona ebisaki yo botiaka ka camarade ya Stanik kuna to na 20 bana biso ba partenaire na biso so bat na biso so misa baza loger ka kuna boyo kanti maman ngo madame ngo ina combien bana ina 8 mobali nina yo kuti na tongole na kezo mbili ça n'est sport bon bayaki nango non l'équipement sport pesa kana ezalaka nyonso lokwa lupango batu ba chambre obi ke maman Sisi cuisine na bango madame Sisi alakisenga omoni ngai sikoyo to travaille en partenariat na bango na kenda okotisa pe batu kuna omoto Lovette Nzumba yaka azaka loger kuna ndesko pesa ngelenge azaye moko me façon zaka les abisi fa pardon mali lipeleki na ba chambre ya Lovette Nzumba pasa mutamakile le fait kailo kwa bongo et ça libère pour couple yona yana stane propre oui ya sato moi c'est na epi maman Sisi baza vraiment à l'aise kuna Marico saka mo batana baza bila mosna pour okamata na téléphone mais Sarah, en tout cas, félicitations. Place aux yeux, ils sont calme. Environnement, maquillé l'été. Oui, pas de rencana, il y a une chemise, une chemise, la jeans. Tina et l'autre, il y a
osali bien poso oyaki nango te mama modele atuna Sarah mwana yoyebi nde azalaka jité biométrique éternel mwasi bapeseli mbongo mwana batake otindi mwana ti ere osifa ya sifa ndenge na boma ya sila na nzela oyebi akutu ya te poza yo te ndenge na boma ye ndenge na boma gesho wana na bakupe na ye epuis ndenge na boma kizengi ya décor yasifa na temi na nzela taka yasila afungolaka sachet na nga nazalaki nango atala biloko nigesho watuna osara osoke ambassade mpona omona mikolo ozolekaleka kaka yebake babala o deja obike bato bazalaki songisongo mo lokwa batongola bango ya kotongola ye bamopapo wana epuis la mokolo makasi bongo atala ht atelemisinga po atuna nga makambo nayebisi loko ozalaka du quartier ozala chef du quartier eselo te makambo oyo oyebi yango na motu osala mais ateka basekre nakovanda te mama omoni na ndako mama so akotisi ya sila ayaka ozwa milangi te moto ameli secrete yo koma oyela biso babiloko so mino na basupermarché akotaka lisusu ate loko aye milangi moto ekotisaki epuis nga namona lokwa mama betela ya sila na masolo ya solo parce que yesila anzambe te mama pe ya mwa azala bilobaloba mama beta masolo te yo kandi mama finga bango tabenga na bango meme musiko bayeba mambo bato nde nini badi quartier baya mopapi mais yasila omoni yasila mais bongo tindiki ata za mokolo mais bongo tindiki ata comme ça il faut peser mon mobali naza jidoka to ata na mwa mobali te na ndako obundela biso yango atumolaka asalaki shishi po mobali na jidoka obeta bato olo ezali mais so mobali na simbi oto okangise nga so mobali na simbi na nzoto na okangisa ye ou encore ayaka so na basécurité nga d'ailleurs na oya na nga na baji ya minene wana sikomama kotiselaki nini mpe bavanda mikomosusu yo yebi mama te yo il faut yebisa sentinelle ana kotisaki susu te mokolo omonaka sila koti na mpango ye pa okende bino nde fo boloba mpo mama ayokela bino biso oyo omonangaka lokwa il passe Maman na kino ko ekomisi biso na yebi te so to koni na désert à Sahara ko moyen te penza donc moyen bola les actes ko bola mo ka 3h 4h ko la mo ki 5h okuta mai na bino ko te bima ta mo ndambo ko comment que to ka ka ba na c'est bon bah qui c'est des actes ko nda ko ye morceau déjà matisi manzala kobuka na yo nzambe olemba nakanisa osusu kola bilambo oyo ntuka on dirait na série en combien de jours si kangane na zabe na programme fona ke komona mutu na nzambe yaya bapetelinga lisolo ya prophète nayoki prophète wana koloba yaya eza na bato basobola na nzambe oyo bakotaka mpenza na bozindo azodetaile yo vi na yo azolobela yo makambo te na makambo nga moko na bosana na makambo ya famille na nga sifa na biso epa na ye ya kobata meza te miroir oyo alobelaki ngai yaya nga aza na rendez-vous na ye nga na okenda nga so epa bapaster te bapaster balembisi surtout depuis opesa oyebisa nga likambo ya prophétie ya paster na bino wana na baya mais nazoyebisa yo o prophète wana alobai na nga esalanga chair de poule nazokoka te elekelinga nga lobi moto akoyeba vi na nga makasi boye ndenge nini azoloba oyo eleka azoloba na présent na futur mama likambo akokana eza te nga nakendaki nayokaki nakotika o te o camarade na ngai nakomi nini yango bo mama namoni otala tv te tombola makolo tokende wana la bouche autorisée si vatika camarade na ngai nayebi so o nga nayokaki esanga nzoto malili ekomi kotikala sana mango umela te
kindumba na boyi mona yo yawe oh. Mon cher, ok, tu ça le soir, nasi ça va audience et puis toko salango. Non, na okata, bah tu vas tellement belé na okata. Non, mais na okata mon cher, il faut na lia glace, donc na okata, va me soubaya lobby. Ah, ouais. Le même système. Oui, mon cher Naïm Babatou. Ok, je te rappelle. Entrez. Bonjour, prophète. Bonjour, shalom à vous. Shalom. J'espère que aussi, si ma communion vous remplit fiche audience. Oui. Et la consultation prophétique, vous avez payé? Oui, prophète. Boye binomi balé mutulamna li kamnaye? Te prophète, sœur oyo na zola ki audience. Ah, ok. Ok, donc sœur nde mutazana poso kutana na musali nzambe. Olobi sœur nani? Sœur Sifa. Wa mo ali boso? Oui, nous avons un bosso. Il faut sikoyo opesa offrande ya baene parce que nengo ye kokutana na moto apakolama ozo fungola baleki na yo nyonso parce que yoza mwana liboso. Mais bon, il y a pas de souci, tout solango à tête reposée, prenez place. Merci. Maman yo yebi comment ça se passe ici? Oui. Alors vous à l'aise. Abongisa déjà enveloppe on a offrande à bene. Entre-temps, vous pouvez déjà commencer à dire merci à Dieu. Nassia Motema a commencé à remercier le Seigneur parce que je sens que Okozong Andengo ya quitté. Alléluia. Jésus est merveilleux. Gloire à Dieu. Ma sœur, tu souffres, hein? Aux oignons, quoi, moi, vraiment. Ça, je le sens. Mais que Dieu soit loué. Koko Pambola Kamingi. Ne quoi, mais mieux. Amen. Oh, Nakamwa na Kinshasa. Nga, personnellement. Tant que vous avez une petite boutique, une église, vous allez, ou au Talina, nous pasteur, au Talina, nous niveau bureau, yo moko conclure que ah soki na repas moi na suka na $150. Mais tant au continent bureau à prophète Dozinique en regardant seulement le bureau aux anciens kato ya kina ba démon na yo ya famille ba suki ça na $500 au cause wa tangolo ya $22,000 te avant même ngana sambela tena sakolela yo parce que rien que le cadre ya momo wezo pekisa ba démon bobola ba kota. Mais bon parce que ils ont beaucoup plus dans le cadre de la consultation, ma soeur. Sur les clims pour indisposer, encore réduit, il n'y a pas de problème. Mais, qu'est-ce qui vous amène ici chez le pasteur, le prophète Dozinique? Prophète, merci pour la parole. Nayoka moninga na ngai bisenga que olobaka vraiment elobela nzambe. Olobi na ye makambo penza exact. Nzambe na o vraiment alobeli makambo ya passé na ye, le présent na futur. Yango ngape na ye na yo ke elobela nzambe na o wana pasteur. Naza mwana liboso ya famille na nga. Baliki na nga nyonso babala baba. Kaka nga nde na mabali te. Sauf ka ya suka. Po ya suka zana mwana moke azotanga nano. Ye nde abali te. Eloko ezotungisa nga prophète l'église na nga kote nakendaka nasambelaka. Pasteur na nga mpe amonaka makambo amoni nzambe alakisi eke mobali ya vie na nga eza patron na nga. Mais patron na nga place nasalaka aza marié.
Moi si n'est pas moi si malamu harmonie conjugale nanda kuna bango soko ke ezo régner. Moi si naza bien ayambakanga bien. Des fois so patron tinga ba course na kenanda kuna vraiment solo la nanga bien ataye na musala ye kota mobile ne asola nanga bien. Chakra boso krebo. Donc eloko zo ka musanga ngwana. Ndetango camarade nanga ebisinga ke akutana na prophète moko nde na yo ke lobela nzambe na po ezo stresser nga makasi makambo. Pasteur na yo comment on est nani? Comment ni Jean-Paul Mayata? Attends. Petio yo alinga relaxon de yenda za molimo kolega ba nyonso. Ya nzoto mikebo mukuse. Oui, pasteur. Mais celui-là c'est un local. Au moins na mamba balé hein, ba jouer ba locaux. Celui-là, c'est un local. À ceux qui sont ministère, na Kinshasa, ne connaît pas les vraies réalités du ministère. Na Libana Moka. Voyage au Yasuka, au Yasala, Nakasumbale, ça, je crois. Mais ce monsieur-là, ce qui est Libana Moka, c'est à Brazzaville. Comment? En fait, les fautes, il y a des fautes, il y a pété, hein. Comment ça nous a mené dans le Zogolo? Parce que comment? Ngama Kamnazo Mona Panayo. Curieusement, depuis quand Mayata a commis comment il est pasteur qui laisse la vision au prophète que nous sommes. Comment on a les abisso? Oh, t'as Mayata, vous bien que ceux qui de la foi, ouais. Regarde, Moutoumba Sanjaraba, comme moi tout moment, Sikoyo a commencé à attribution à ma prophète. Lui, il est pasteur, gardien des brebis. La prophétie qu'on a makamu pour la destinée, l'obia batou, c'est nous les prophètes. Et puis, na Kinshasa, c'est moi, le prophète d'Ozinique. Parce que je suis un prophète majeur. Zabra. Voilà. Namoni. Parce que ça professionnalisme dans le domaine. Et ça moussala, oyo. Na, maman, nga politicien. Zamba benganga na jamuke. Alobi yo, il faut ba la patron na bino alors qu'on nga nazomona. Yo zamuta awate. Yo faut ba la libanda mboka. Nazomona simana yo ba monument nyonso za na mon échangeur. Parce que sur les na Congo na mon échangeur. Mais rien. Nazomona libanda ya mboka. Voilà tout ce que je vois. Oh là là, dozini qui se fungwama. Mbiti ya mambo tira kakulendi kuivuvela kwe talembangi salut ouf nazo bazo laksanga un mois ma soeur sont en offrande maintenant déposant au Dieu na mesa que ça soit vraiment une offrande ya motoyo à revendre libanda moka nazomona un mois bazo bisanga un mois dans un mois ma soeur dans un mois j'insiste dans un mois comme Morezo Salem ouf libala noza calamité ma soeur en dehors offrande nous osele lisakoliwana oko célébrer déjà offrande ya qualité mobile noir ozalela oko bakisa moka likolo wana ah oui parce que oko kelepe na balibanda moko même mobile yazo souffrir musala ya malunga te alors c'est le moment lokolo kutena motoli se fungwama okutena motoli se fungwama ma soeur si reste encore quelque chose na ina mona pe moi complication na comme obtention à visa na opona okende libanda mboka tu peux encore sceller fungola déjà voyage na yo et puis bon onyo se gotika la même en franc ce qui est ali tu mets pour ta petite sœur parce que yepé na moni moi bitumbeze belé donc si ça kalika mongo mbala moko et ce qui attend en franc nyo se tikali wana préféré même ozonga makolo. Et ça, le médecin a opéré appendicite, mettant à fongoli à moni pena kiste à côté kangote. Ou yaki pona yo mais c'est le peka rapona leki noana parce que yé pena moni bitumba. Bo fungwa makamba la moko bo sepela. O elonga te. Gloire à Dieu. Vous pouvez partir dans un mois pour témoigner. Nzambe a dosi et puis na pexibino hein na kitoko to otali ke basala o kitoko yebe église no kende musala nzambe nino ke no kuta nayi. Lelo kende ko koma mukolo lelo. Vraiment encerclant dans lettre d'or parce que vie na yo ma soeur échanger un mot. Tout le monde a besoin à quitter en Afrique parce que là ça ne va plus.
balembi kuna. Mais Rémi, ça te fout dans la salade, hein? Non, vérité. On a la voyage. Non, voyage. C'est quand tu étais aux États-Unis pendant Macambia. Il y a ouverture, il y a entreprise, il y a Dylan Dolé. Il y a Dylan Dolé. Tant qu'il y a Macambia ouverture, il y a société d'ailleurs. Ah oui, ça c'est bien. Dans mon nom même, le vieux Roger Lopema, la Belgique, hein? Directeur Kabongo. Madame. Il y en a toujours ma café, hein? Oui, un café toujours, madame. Ok. Madame Sifa. Chef. Oh. Du thé. Donne-moi ce que tu veux. D'accord. Aujourd'hui, je l'ai pas. Merci, madame. Ah, d'accord, papa ou mari? Maman. Vous en avez expresso, hein? Ah, d'accord. Rien à voir. Merci. Elle a toujours été gentille, la dame. Très gentille. En tout cas, elle fait très bien son travail. Nasi lebo vandi ya mama boti bino ngai. Tata na bino akufa tikanga na bino. Toza na bino tozo kende ti bisiko nzambe pa omona ke non na kende kupema ngapi na ke kupema. Na yebite na loba nini na bana ndenge nini to pe na sala nini. Lebo vandi ya ba madame. Na mama na bino ya veve. Ezo sa kitoko. Pour la fierté na nga bolongola nga soni na tangama parmi le meilleur maman du monde pour na bino. Mais pardon, oyoka peza balanga nzembo bayemba kitoko na nzoto nga nazangi libala mama memanga basambelelanga. Mais oya sifa nga nazwi décision bo belle vie yoka ngai sifa salaka azumona mukete amukolo koto nyonso babengaka ya musée bakoma komona ye fini ya quartier donc il y a comment kopesa ba inspiration pa ba musicien bazwaka ba inspiration pona oyemba banzembo. Pourquoi bino bobali ya zo bala te za problème nini yango nazwaki décision donc on a une décision na sina yebisaki ye siko il fallait pena yebisa bino to vanda boy yango na yebisaki banda lelo na lobaki banda lelo ndene bino déjà vous informé. Plus jamais na ndaku na lingi sute plus question aluka ndaku na kene ko futela asalaka aza cadre na compagnie to pe société quelconque aluka garantie na ye akene ko sa po azangi pe mbongo te bino nde bozawa na benga ki bino po te ke na senga bino nzela boye juste pour informer bino un point très. Donc on a bengela ki bino lelo yango na asi boko kende mutu amdra ke nanda kuna akene ko za soin on anda ko na mobile on a zwe bino brisque maman va décision c'est ça ozo il y a décision bo sa bo kende po na zwe bino brisque oh et ça la mabete pa ba bokilo na nga po ba bokilo na nga na lingi bango makasi hein on a poti bana mibali te menza matite nga bana mibali oui comprendre ngate Maman, na raté réunion aussi. Babi ya Davina. Ya sifa akoli makasi. Ya loko mama remarqué que ya azali ko kilo, ya azwaka te ya mukolo. Ya mama abi ya azwaka ndaku ne akeko futela. Pour ka maman tu peux lui donner C'est génial. On doit finir ça dans tout ça. Donc on a deux chambres. So il y a Sarah qui non, qui la calaté dans les chambres. Il y a Dada, il y a Moussé. Oh my god. Donne dans la des chambres. Pardon. Il y a quoi imposer ba Luka chambre mon anda kono tia. Oh. Maman, on a un problème na sifa. Yebi sanga non lelo na masa besoin na yeba sifa mo noté. Ti tom so eza secret mo o yo bomba na msobo te na mobali msumo bola na pesa okanda na vie. Nyonso na komo kitse la sifa. Yebi sa biso to lelo to yeba. Ti lelo sara komo benge dada ni dada. Aza pena dada parce que eza grande sœur na yo. Moi na liposa maman na opé tata na fo benge pena dada. Mais yo façon komo benge lango ya litio. Na tchola ya se. Aza dada mokini mobimba te. Mais biso ke ina dada mokili mobimba. Mais ya respecter nga parce que na femme mariée ko loba na ngate otanga. Yo so respecter ya na ote poani. Yebisanga parce que bali. Na finga ki. Te mama yebisanga biso batoto bali to peso likolo na se. Bopesi nga lokumu. Mama obenga na sifa na ndako. Onero yo yebo onero bopesi nga te. Azala tuwa na ndako ko. Dina na mona loko. Yo to zaina loba koloba yete. Na mona loba de loba ma yo ni kate maloba pourquoi? C'était départ de la grande sœur na bino maman c'est là mon papa. Maman s'il vous plaît maman. Non. Oh, je fais un bakate pour sa femme mariée. Faut respecter. Ça c'est quelque chose qui aux aïe donc on est là avec papa. Non, il y en a yeba. Et là, on est, il s'est pris sa pile au on est. Maman,
Femme mariée, Nénini. Honneur. Et ça, honneur. Naza parmi le meilleur maman du monde pour la balle. Chaque chose a son temps. Tala. Obali. Et ça, parce que non, si Fana n'a pasalité. Chaque chose a son temps. Est-ce que vous avez la loba? À permettre yo la famille na ngai. Nana doit koloba eza ndako papa na biso ndako mama na biso. Est-ce que vous avez loba na mama moi na ngoye bisa biso ozwa ki wapo lokota ki fuki taki donc yo moko ye bakati ko maka mama na wabotu. Ngana masika mama respect. O maka respect makasi. Non oui, au cause de sa maman nous nzela mena to wana to lobaka et puis na ndeko za décision de yo za ni kolona été. Oui, belle vie, oui na je suis désolée. Mais la respecte yo ma respecte maman na wabotu. Non, ça maman na nzela, maman aberayaka. Maman ko ça ntamuku. Maman c'est quoi ça maman? Maman non soit celle donc ngana aberayaka ngani machiniste. Ngani machiniste ko ngana mema ka train. Ya ngana aberayaka. Boli. Boy na mona na yo. C'est maman qui à chaque fois maman lobaka yo ya kaka po baby ça. Non oui. Na malembe oza droit na yo. Ponda ko ngweza biso nyonso. Dans le betanga. Oyebi très bien Nazara impolité. Oyebi très bien Nazara impolité. Sarah wana azando ya maman, yongo moni Sarah zo maman na nyonso. Alors il faut respecter Sarah pour sa femme mariée. Donc c'est bien vraiment c'est pas la famille la boso belanga créé. Na comme na porte à monene wana interdit sur ba la tête ko ta na pas ôter. Donc bato baza dini ya okota aisaka ba femme mariée. Donc comme ezo sabi non nerf. Est-ce que vous avez le cas de ça comme femme mariée? Tout le monde, la minute tout le monde est sur la respect. Davina mais dans la balité, mais na âge na yende ma sana na yende déjà Davina kala la fiancée. Parce que elle est que là donc au moins ici c'est ma soeur propre maman. Le nom on va permettre de quand on va finir on a quartier. Par exemple, c'est bien on finir on sort bien na quartier, bozana yo kuti mutu mo zo mais ya musée. Li solo so betaka na finir baba na finir kala yo zo kuna lelo. Te kasi on no lo ba te c'est petit. Alors bien sûr après ça inspiration pour la musique. Parce que pas la pino, c'est plus maman zo to rawo ça qui attention maman. Na ngana okufa pona mama. Abi malu kanda. Konga pe mama ngana ko maki. Enfant de awa. Elle parle la mission de asala. Ngana lo bisi fa obimate. C'est au bal donc yo telemelinga. Na telemelio te maman, na telemel esprit ma besoin sima na ofé. Au film maman. Didina. Elle a droit de parler. Didina na yo ti. Parce que ça fait mal gamine. Vas-y. On a la chance morale dans la impossible comme impossible. Nkolo, tant on a zoté la vie à moi si on a un seka. Nathalie Bandoki a famille na bango juste à boire qui soy. Bosuki. Alléluia, Bosuki. Oh Seigneur, merci. Et Fungwama. Voyage na ye Salema Nkolo, et Salema. Akende. Kolo eza ba ka onga na kosala ba prière so ya ndenge ni te. Na sina lobby, mokila milimo yoki na kombo Yesu. Amen. Ma sœur, au sombaki huile d'onction en réception, Anna. Oh, Seigneur, donne la paix à ta fille. Jésus, chabra, sabra, sabra. Tra. Oui, Seigneur, je prie pour que Kimi Ekota na komona Yesu. Sœur Sifamen, je disais, est-ce que au sombaki huile d'onction en réception? Bon, écoute, ma soeur, tu dois faire un effort. Ça va être fort au sommet huile d'onction. On dit huile d'onction au biso toujours teka awa. Et ça huile d'onction qui peut prêter parce que ils a $100, mais qui peut prêter
Parce que bon, bah, au monsieur tout le monde a bosombi na boutique. D'abord, on salaki amo c'est un magicien. Bosoko bino mo que nous sommes ba huile d'olive ya magicien salaki. Ça sont déjà ba huile d'olive na kenanga mo ko commandant na Israël. Ba sali eye awo. C'est-à-dire ba résultat eza na huile wana ya $100. Eza ba résultat o yeko changer via mutu. Ke ba obo na resoma ya 2000 3000 francs oyo un occultiste salaki en Égypte, d'abord égyptien ba chrétien. Nous sommes huile, il y a des arabes, donc il y a des arabes pour ça, on m'a comme Christ. Et ça dans le sens, c'est que Israël pour Yesu, à Botamakuna, à Kufakuna, Golgoth, en Égypte, tu es en Israël, ma soeur. Donc voilà, et pas maquillé tanga, au monique étant au Zuba, huile, Kuno Yenango, et zo ya déjà ça béni, tant que ça sonne à prière, la Mutoloko, la Nayo, Nzambayo, Kaka, Nzambafumo, la Ramisu. En fait, c'est quoi? $100 en année, si vous avez un pour moi, pour moi, non, il y a $100 à Kokate. Non, je suis combien? Ça va tout ça là-bas. Au petit $20 ou en réception, on a complété le $80, mais il faut que ça me puisse me faire une décharge. Comme ça, parce que Dieu m'a parlé d'un mois. Na lingité, biloko salamaka ya ndambu. On déjà que toujours que les semaines les autres poussent. Na dit makamuno un mois et coca au bala et puis poto na we fungama okende. Alors eza po na mutema bolingo ngana zana. Le problème est que prophète, non, on fait ça $20 wana na ba ça $80. Non, moi je préfère parce que la réception bon on peut sauter. Moi je préfère au PC $20 wana réception. Ngai moko nazo benga bango ba pesi yo 8 nga na compléter le bango 80 mais yo ozong c'est dans la 80 wana. Problème c'est papa non. Ozong c'est dans combien de temps? La colo ba 5 jours so ba foutu so ta. D'accord, il y a pas tu sais pas bon na bi ko so ka moi po bobi ke ba pasteur ba message ka bango ba jamais nga olinga na defiso. Et ça mali boso mona même chez moi c'est comme ça. Chez moi c'est comme ça donc. Le problème est ça prophète non pesa nanga. Amen. Et ça pour la bénédiction nanga moko. OK alors pesa $20 wana réception, nazo benga maman wana réceptionniste a peso oui là on doit $80 et pas nanga. D'accord. Que Dieu te bénisse ma sœur. Amen, qu'il vous bénisse aussi. Sœur Sifa. Je te vois vraiment et puis on voyager na first class. Kolo nanga nzamba mawa, kolo nanga nzamba bosantu, kolo nanga nzamba bosembo, kolo nanga nzamba mawa. Kolo nanga nzamba mawa, kolo nanga nzamba bosantu, kolo nanga nzamba bosembo, kolo nanga nzamba mawa. Mokili etelemi pona kolapide ngai na mabe nasalaki kaka seyo nzamba mawa. Mokili etelemi pona kolapide ngai na mabe nasalaki kaka seyo nzamba mawa. Mwana Dawidi okela ngai mawa ngai pelelo lokola Bartime nazomona te sala na mona lisusu kaka wana se poya likolo eleki natikala na bosolo natambola na bopeto kino suka bomoi na ngai nalata motole na nkembo
bino suka bomoi na ngai nalata moto